world na minute oyo aza na terrain omoni teke adundi na papa na adundi na quadra amoni pe bimite kasi yoki te ntango adundi kutu papa na bango esalami bato soto bamoni na yo nango na internet te Manick de John wana yaki nango bezi yaya yaki bezi wana ya bezi ebo bino bato mosusu nzeta mobezi kutu badundi ye ebo bino ozwaka tige moko alimeta apelisi opeli no moto na de longue wana ya bezi ah bon ah moi c'est de longue petit na ngai de longue a mariage la mwasi na ndako moi c'est de longue donc yo tali pena na entourage no nyonso bere na otela ka kolobela libala o fiançailles libala o fiançailles te totala na so pe bakokoka pa na beti bango na besi world na minute oyo aza na terrain omoni teke adundi na papa na adundi na quadra amoni pe bimite kasi yoki te ntango adundi kutu papa na bango ebo bino bato mosusu opo ya nzoto wamoni yango te olobeli yango te yo moto olobi keso asali malamu wana nde na osa yango te wane te na osa te asali abeti ya bavie ebele ti ete abomanga na poison wana na omona eti wana mpe na omona eti na obeli na pembe na liwa kuna na ozonga susu te kuna susu te na ndeni ayaya fali apezaka te fali apezaka fali a world fali a messi abeta a world bango baobeta loko ti lelo eya neti nga nakoma omona soki ofingi nga na internet natali yo na seki yo mponga na osona deya na debordo mwa mungamba mise mo te mo te bana natika olobela fali nalobela nanga mise mo te nalobela mise mo te fan tout ya monde entier na poto bana Kisasa reste branché na Kinshasa News TV émission na biso Malalese boss abonné na Kinshasa News TV Jonathan Malalese Zaka Ferum le Raïm boss abonné na Kinshasa News TV Jonathan Mwasi Nzambe yango nde makambo po ye akenda kozoma information tina source awane Malalese mama Mwasi Nzambe kitoko. Salut la fidèle, nous sommes à Kinshasa News Télévision. Bonjour, bonsoir et qu'on dépend de la R de la vidéo. C'était là seulement la SAKaya, autrement dit interprète de la presse congolaise, c'est la caméra internet, si vous voulez quoi. Moi, ça mis ce 5 heures dans la carte, moi, comme vous voulez. Pourquoi pas dire un grand pourquoi celui qui est derrière la caméra. Jerry Kobetox, mon propriété privée, là où repose mon cœur. Pourquoi pas Naemoko, Nathan Malalese, le jeune Mwasi Nzambe, moi, on a un merde d'Efstrocadé, on va vraiment ici. Et pourquoi pas à Papi Masombo Business de Paris et Hervé Mobali. Et pourquoi pas ma maman chérie à moi Pauline Soda, maman sociale, maman Publicabo la Mototerre. Et pourquoi pas à maman présidente du YouTube Babo Télé. Ici Kabozo. Il est vraiment Nazali Naïbo côté de la plateau. Nazali na Manick de John. Maman sociale, maman a bien. Je vais essayer de parler avec elle aujourd'hui à propos de ma rampo. Le caca dans internet, c'est vraiment un cas de zika, c'est zika. Et pourquoi pas dire un grand pourquoi ma petite soeur chérie aimait vraiment mon depuis que tu as fait. Et pourquoi pas à Marley, ma soeur, et Rose, ma fille de plus bâché, et les fans. Surtout, va comme la Facebook, la WhatsApp, puis la Télémarayo. Lubumbashi, mon bimba, moi, je vais battre le numéro, puis la diaspora. Parce que la numéro, la numéro, parce que et que là, mon ami, je l'ai comme stock, ce qui n'a jamais moral. Pas sur la caméra. Baboni n'a pas Kinshasa News TV, on a déjà invité dans Matikana PCA déjà. Bonjour Manick de John. Bonjour santé. Mais ça peut être que tu as à gérer la vie. Après c'est qu'à dire, il faut que pouvoir merci beaucoup Manick de John to beka peko solola à propos ya single le billet ya chanson de Nzoto. Et vraiment que le corps pour être autant où Nzoto et Bini na biki ozalaka amoureuse ya bonne musique. Tant où yoki Nzoto pe na bato bazobi na Nzoto. Tant où yoki bimi na marché pour recevoir bon, on va faire les autres, on va faire mais la yoki a fait, et puis on va faire ça, et puis on quelques félicitations là. Mais toujours
bamusicien basala 2 jours azobeta ba 1 milliard Fali c'est un grand artiste ye mpe na 3 jours babeta ba 10 millions. Félicitations quand même. eloko eswingaka il fallait pas défendre abimisa c'est moke date jour oyo il fallait alekisa ta journée moko amoniki ecréer polémique. Nous sommes au milieu de ça. Au milieu de ça, c'est la Malika au Malika, ça le monde n'avait pas parlé. Mais ma pose encore la question parler. Bah moi on a tout ça. Et nous on a compris la tête. Demain, parce que ça n'a pas de comme Mbaya, boyu kanate. Ngana loba na yaka volontaire na loba na kape volontaire. Ba balu pona makama fali balukaka. Soki likama fali ngindi balukaka bino te balukaka amanife. Parce que bande ko pese. Azomo. Siko ba yango place ba moi ça na pesa ka poli kamba dunia. Dans tout mutu ngote na nzete moi comme la journaliste pour ko yende ba journaliste. Pour na yoka nzoto bien te na biti. Na oluba na za kusala ba bino. Pour modèle baso benga ngai pona nzeme nga bon problème nini nga na sina nga na victime na ba de na benga mais bozo lukaka nga me baba o basaku na musana ko za mani o pesa ngati bo pepele bo peser tin bo luka kilo bo luka kilo bo peme na artiste munene faut peser faut za kilo faut ba luka bino na ba journaliste nde ba luka nga bo peser te mais pour vani pemeni ya mutu azopesa bino biloko bo baba opesa bino makambo na mbongo boza kolia mais bo aka pepe loko a papier yana semina nzake bende na kamaka na ima na papier de so tchenga na mai na se dissoudre. Merci beaucoup Maniké de John Bokininga le best le moi déjà na victime mais baluka kai ça veut dire que ne peut boya bo peser le ko la Maniké de John biso tozali ba bato tozana terrain totambola rapide yo kaka mingi ba fan mais ba fan ebele ya fali pour ba lobby ke fali apesi baninga na devoir bazo ko bimisa teneti to vanda ki bo to vanda causer la harmonie a fait Richard de Poul Gola je le salue et puis vanda causer là aussi sous album dynastie o fali ba sangana baninga na musu ba imba ba lobby nzele ko bimeleza te faire pousser les sous pour fali nde makam malgré lobby ke il faut beta ba 10 millions de vues en 3 jours mais ba lobby a faire ko quitter dynastie et bimite harmonie bimite soki nani a fali abimisa loko bato bakoka ko bimisa penatin olobi bato bakoka obimisa te nandeni ayaya fali apezaka te fali apezaka fali a world fali a messi abeta a world bango baobeta loko ti lelo eya neti nga nakoma mona soko ofingi nga na internet natali yo na seki yo mponga na osona deya na debordo yoka aloba alinga ata alobaka kaka français mwana lokola debordo deya baivoirien déjà na réponda bango babeya liboma na mboka na bango ba Camerounais ku koloba te ba Brazzaville ku ba lalelisa bango biso to beta déjà libanda mboka donc ebi à l'étranger contre double donc omoni fali tango abimisa keloko Kinshasa ku na mona ku téléchargement za makasti libanda ndi au Cameroun télécharger ivoirien ko télécharger fali aza plus libanda a world na minute ya za na terrain omoni te ke adundi na papa na adundi na quadra harmonie pe bimite kasi yo ki te tango adundi kutu papa na bango ebo bino bato mosusu donc papa nzeta mobesi kutu badundi ye ebo bino ozwaka tige moko alimeta pelisi opeli no moto si. Merci beaucoup Maniké boki Maniké ninga zo passe zo sola na Maniké lelo oyo soki fali pupa lobi ke Maniké ozonga est victime réponse ne cause la ni te na ozonga te na olobela ya pera ba mafanto so il s'agit de bien ça to lo bien so ya mabe ça to lo ba ça mabe mais a pera ba mafanto mais ko zonga pena ne pena dans avec na victime comment passe parce que là où tu n'es pas aimé il y a danger makasi et puis mutalinga ngata la kisanga ke na linga yoti nani directeur na ye Alexandre oyinanga pamba mutu ifa ina yo na tina oyebi kete mutu alinganga te na tina bo ayinanga pamba ka pamba wana ya danger ko bomanga na poison boso esengi ke bobongisa na directeur bo vanda bo solola yete abomanga na poison wana na omona eti wana pe na omona eti na obenda pembe na liwa kuna na ozonga suste kuna suste boso lelo Kofi Albe ya pembeni te ya ngana lobela fali na volonté
nga koza mwa musa musicien te nga na mwasi musicien ya ndako nga na mwasi shokoro papa bana nga sa succès makasi donc nakoza mwasi mwa mungamba musicien monte monte bana tika lobela fani na lobela nga musicien monte na lobela musicien monte so na bina kumisa musicien na kumisa musicien na lobela mais naza pena mwa musa musicien futanga nakosango te nga na mère a parler mais maniki bato ebele bazilaki ata na chaîne na yo moko ya YouTube bamono ovandi bino na plateau boye osala émission à propos ya nzoto bamoni yango te olobeli yango te yo moto olobi question asali malamu wana nde naosango te wane naosala te asa ya bete ya bavie ebele te ba 1 million et quelques eza déjà bavie ebele na 2 jours 5 jours déjà donc ebeti nzoto na nzoto na masasi kalikile te masasi calculé kutu na koloba masasi calculé pene za devoir à domicile pour baiser ça la 2 jours na internet mais masasi calculé a ok ya ba 4 mois 4 mois déjà 4 mois aka likolo na aka likolo 4 mois yango adversaire na abimité ana abimité Mandike de John déjà fiancé et salami bato surtout ba moni mais oui na internet te Mandike de John wala yaki na mo buzz ya wala ki buzz wana ya buzz na de longue wana ya buzz ah bon moi c'est de longue petit na ngai de longue à mariage moi c'est ndako moi c'est de longue petit yo tali pena na entourage no nyonso le bere na otela ka ko lobela libala au fiançailles libala au fiançailles te tota na sope ba okoka pa na beti bango na besi et comme na te ata ba bengi yo mbala moko ba lobati ko lobela bango ba ko motaka mani place na lakisa bango ke batala mate so na bina créer ba buzz na ba notala makutu koleka makende na tala mama pour na talami obi buzz ya etalami buzz ya na buzz merci beaucoup Mandike lobi na mais oyi ki ba mutu moko yo lakisa moi sinanga na nenga songi abitala yo la moi sinanga bi e kasi te so ba bebilo ba na ba liaka utala boye abi na seki abi oyebi abi mo mère na ba koza moi sinanga mobali te ba mobali jamais buzz na félicitations buzz na ekangi vraiment ebomba ki pe mo actualité et belé ozaki na internet Mandike merci beaucoup to bani da ko kende na ko chuter na solo no mo muke Mandike est-ce que yo moko oza reconnaissante que ceux qui partout mutu mundo akotaka congolais ou congolaise akotaka ebebaka Facebook congolais akoti ebeba YouTube peza ya kobeba YouTube biso toyaka tosala baby TikTok baby ba commencer ba compte à rendre kuna na TikTok nde mona YouTube ebeba kale pola yango te pola da défi Mandike mbongo na yo sengengo na YouTube quand je dis ça je vois directement Noëlla Madinga aote koza na compte à rendre na nene ya kelokelo bato surtout ba yebi compte ya $58,000 si je me trompe pas $58,000 lelo lisusu to tozolo baboye Ritz Beauté na nene ya lisusu compte à rendre ya mbongo est-ce que YouTube nene ya yebi sur Ritz Beauté nene azwaki kisi nene azwaki kisi mais siko boye na internet sponi bopesana ki ona kulisi yango kasi tuna na ngai loko bapesana na kulisi mais na internet Ritz Beauté alia Ritz Beauté combien montano yeba te mais Ritz Beauté azolela déjà bato bazo ce qui bapekisaki ye mais ayokaki te nene ya escroc kitoko te mpona mwasi réputation ebebi yo makasi boye mama osikoyo banotambwaka na obatama olina Ritz Beauté bakomi ide sikoyo troisième personne eza nani bimisa déjà nene ozala nde ya escroc nene eseke balofundu bosalaka ya pamba ozala na eloko te ototangisa mwana na ekole ya chere na mbonga moyibi oyo alobaki papa na ye moko mutatangisaka mwana na ye ye akipaka mama parce que mama aza souffrante na mbongo azoyibela mama mbongo po selon badure na ye ndenge alobai na makambo ya Noëlla Madinga ke mbongo Noëlla Madinga eda mama mais mpo na mwana papa ya mwana aza responsable oyo bakenda kokundola voir même na baautorité mboka na bajoueur ya mboka bakondela baautorité ne kasi babisa papa bana na bango nani kibambi shito batanga ye respect belé papa batanga na joueur na biso assez abala na ye Chancel Mbemba batanga ye déjà paraît-il bango nde baza papa mwana wana mais le baba na ye maman papa na bango ye moko atangisaka mwana aza responsable ya mwana na ye
sikoyo ndenge akimi na mwana ndenge azokima sikoyo mwana otanga ndeni bon mwana aza problème azokima na mwana place azobatamela na mwana te mwana ana moke makasi oyebi yango mwana ana bebe nini ya mpona nini kokelokelo Rit bote lisusu mama ozwaki kisi ya Noël ezaka 50 eza $82,000 $58,000 ya ozwaki kisi papa 58,000 Q Rit bote ya obimisa combien kisasa makambo etokomona nyonso sauf eloko te mboka grand mboka monene nakambo nene ya Rit kaka oyo okumisaka nzoka nyonso odundaki ye deja nene ya soni seke biso bamanike to wana biso bien nga na okoka nanga te naokoka te manike cope move ne yebo manike tobeta bord te naokoka te naosango te pona naosala te bana réputation ya bana obobanisa yo te yo betinoka bord oleki te babano benga bana nga bana ya mama moyibi ebongana na mwasi te babengo nyonso sauf voleuse na prostituée eza biloko oyo ebongana na mwasi te kimoyibi na kindumba surtout une femme bantou voleuse eta mwa mwasi na moyibi ayibaka epe ozoyiba ta mibale ozoyiba baninga basi oyo mpe baoluka mbongo na pasi ozwaka te zozo lokolo kilo ofinga bato mele mosu eza pasi moko boye etelemelaki amoni moye te motu moko akonfie mbongo moko boye tikanga sela na kozongisa me mbongo motu moko eza bien motu moko eza normal bakomi 2 boye motu abenga bango te ye motu akenda na bandako na bango ye aza femme commerçante bango basepela na babiloko na ye bango bazokonfie mbongo mpo asombela bango biloko mpo bango baza bakoka bakotambola te kasi badundi bango kasi elezi wana na raison nene apesani na problème te mpo yo moko nosombela eloko nomataka avion ozokende pote bongo avion omata oketike okoke te dubai okoke te ape na raison ale na ye mpe mo mpo akoka mpe koexplose likolo mais mabe likolo nango aobenga maka moyibi sikoyo mabe nango nde yango wana voleuse sikoyo na badegre banene ya bapesa baimage moko boye na kati ya bayoutube esopa ye esopi mpe na mabele na se donc akiti na se aoloba na se makasi ata agangi ndeni voine ekomi na se voine ekomi na se makasi Manik de John comme déjà na suka ya émission avant to kabwana on a make up ko tout non soko talaki TikTok talaki YouTube comme on a mais c'est brand panz o asambu si moi sur internet mais lelo apesi mutuka puis téléphone na cher ba ye nango sur internet tango mona ki on pose avoir ko sala nyonso papa panz mobale ya grâce témoin sali lelo apesi so mutuka ya cher téléphone ya cher ba ye nango su ana parquer na ba ye nango awa yo mona wana ya libala wana ya buzz olobi wana ya buzz ya libala te mona Pamela na Deborah bwanga na mbali na ina ya bokeba na nini na basona milo ya telefone biyo mona Deborah bwanga na mbali ne basiba ya na internet wande libala ye bazo créer ba film na mais c'est pas azab muta buzz moi c'est pas muta buzz ba ça buzz wana ya libala te wana ya buzz donc tu nous as confirmé ba bolo ba ki azab buzziste mais c'est pas na grâce ba ça buzz azo utiliser grâce pour balobela ye par exemple garçon alinga ayebana na été lokwa paza chindo alinga bomoni mibale batami kuse bazana mo problème balinga ba monana bon habiter na zo moi si moko boye yaya voiture on to comme yo kana no silité na nyongo silité voiture pe no nyongo silité mbonga libala nyongo silité voiture pe nyongo silité Manike de John, est-ce que vous makambo loba? Mbonga libala nano site. Polo voiture à lobby, pourquoi ba exposer voiture ne pona ni na ba sisi nyongote. Manike. Ya on a so yebisa bino. Bo simba kisi kola bana na bazana ba on eloko te. Mondo lati boza bien. Merci. Milinga. Merci. Mi pesa ba kombo ya lokumu. Merci beaucoup. Kolanda te. Kolanda te miso mi kongenga ya pauni te. Olati robe na yo linga oyo lo lati o mona ya zo le kana jeep wana ba problème
ba problème na bizengi ba na kati ba baba ba na kati akena ko sukwana ba libala nini so lelo mobala monyo sirène le mobala monyo ndoki lobi mobala osala video na boyi na nga na lingi te oza mwasi mabe lobi amoni yo mwasi na aya pesi yo cadeau c'est que oza na place mo ba sukolaka yo mukolo soki ba sukoli yo te ba mono na elongi ya ndoki soki ba sukoli yo ba mono na elongi ya mwasi à quoi bon vomena vana nde naza vomena vana na nga boye naza na nga sa mobali na fana na nga eza normal te bomo ova no boye eza monyokoli ba vi wana eza pasi ba via ba kisi wana ba fi ba so mene eza pasi poka o apparaître na mona na kilelo yaya bosi sango bosi sango bosi sango bofinga so amanike ya bofinga nga ndengo lingi nalala pongi na butu so nalali pongi te na yoka mutema pasi banzambe po nest leo nalali bien te stome senga pasi na binzambe po nalali bien te bosi sango Bokosi Sango, elle s'appelle Manique de John, hein? Manique de John, nous boki n'enga passo. Kantela ya Nzambe, on appelle papa Alphonse Mbote, pasteur nanga ya Siona Kimbondo. Na bano bosani. Na ko bosana été papa Alphonse na pesi ba Mbote belé na maman pasteur nanga, ba pasteur nyonso église Sion, ba ndimi nyonso na pesi bino ba Mbote ebelé. En tout cas Nzambe na biso aza liboso biso za na simana pona contempler victoire soki yango te 0 mot de la fin pour l'émission mot de la fin ça kaka ba ya bosima na bino kisi pona bango te bana baona eloko te fedelo ko te ka bigari $2000 apamba ba ko somba ngo te bande vanda na vitrine mais ngala lo ba ko ngala chapeauta na chapeauta ba ba uta poto yana ba héros ayena ba franc ayena ba franc français ayena ba Deutsche Mark nyonso na bona nga na longo na babe na kena jikin asomela nga pajero ba pekine na lata na mabona nga ndona loba ko omona eloko so eza na mabe na sesu basima na ngo ya mabe omona ngo kabu omona tala grâce abala masalo ko abala te angenga ate apal a molili moi si so abali sika akoma akongenga aongala makasi mais il y a comme à molili mais oui bikaza femme d'affaires na pesi prince mbote na pesi prince mbote oui bikaza femme d'affaires ba benga passeport rouge asa la affaire ni passeport rouge passeport rouge azango ah Manique bambote na okasi bambote na ngana goreti lufweso chez Jonga 70 taba toli yango kana 3 kwanga ti lelo to ko 6 7 minutes ça passe la pesi mbote na ngana Chimène Lopez pour Kardashian de Bruxelles balobi Julia Kibazola hein Papi Kelly na Londres Alain Giga na Londres na pesi Starboy bambote belé donc na pesi Bandal bomoko Jolie Mayala madame na pesi nyonso na pesi ba fondation nyonso mbote fondation Mireille Lisalisi na pesi bambote belé totika koyoka na ba jalousie tokoza kombo moko meto sa msamote biso so tozaka na micro mais makamani kia sala yo ko sa te makamyo yo posala nga pe na ko sa donc totika jalousie totika biso so to ke liboso kongo eza na pose ke liboso tozonga sima te na pesi pe merci na nengo ya minga na plateau na merci Manique de John tika pe na ebisaye santé malamu nzamba songa yo kama kasi bomoni ki Manique alobi mais alobi po eza biso boki ninga alobi elle est vraiment malade mais nzamba na lola otia loboko parce que aboko la rabala bitike merci beaucoup na bike bozala ki ebele liboso etando ikena bino ba téléphone ba machine pona kolanda émission na bolinga mingi vraiment au stela soma na Esagaya akambela kabino merci pour l'opportunité na yo moko Nathan Aigle Jean Mosi Nzambe parce que c'est pas donné à tout le monde l'opportunité merci et puis merci na batu nyonso o balaninga na bokebi na yo muto partager vidéo nanga et ko sala nga bien pourquoi pas celui qui est derrière la caméra mon propriété privée na pesa kembote 2 fois les bandits pe na suka Jury Cobetox là où repose mon cœur dans ce hôtel là c'est mon motema désormais à la mal na donc ah bena o lekate merci beaucoup na yo Jury Cobetox et puis merci beaucoup na Hoffman mon vieux na opportunité nion surtout et puis pourquoi pas na groupe Tumba Mobimba ya Jury Cobetox bambote belé bo s'abonner massivement à la chaîne et puis bo aimer vidéo bo partager bo liker que ça la ngaille bien. Quant à moi je vous dis au revoir, on se retrouve à la prochaine numéro et sur le même chaîne Kinshasa News Télévision. Bye.
fan tout le monde entier. Na poto bana Kisasa. Restez branché na Kinshasa News TV. Émission na biso mal à l'aise. Bo s'abonner na Kinshasa News TV chez Nathan mal à l'aise. Zaka Ferum le Raïm. Bo s'abonner na Kinshasa News TV chez Nathan Mwasi Nzambe. yango nde makambo. Po ye akenda kozoma information tina source. Awane. Mal à l'aise maman. Mwasi Nzambe. Kitoko.